Nzambela la mingi akolobate na commission ozana biso lokola alpha. Nzambela bomweti na suka lokola omega. Poeto zali nzambe. Les meilleurs prophètes. Tolingi toyoka otata lobela biso suko lobela biso tokopambola yo. Na pesi bino banso ba shalom. Na pesi bino ba bonsoir. Na pesi bino ba losako. Na pesi bino nyonso tu ba tata nga ba mama nga loboko na motema mutu ya kokita tata. Nzamba pambolo ndimo yoka mwasi. Na pambolo mama femme de distinction. Losako o nyonso alingi mwana nena ngonga o jeune na ya yoka liloba oyo opambolama bana na nzambe tozokende na lombango Jésus Christ Seigneur notre rédempteur et vivant teme yaka ya nzambe ezalaka biso te nzambe soka bwake eloko na ye alingi aloba makambo mpe tokoyoka yango bana na nzambe bokaki mateya nalobi tata bimiselaki biso les dieux qui sondent les reins et les cœurs, les meilleurs prophètes boyokaki. Et tant que bana nzambe ba eko tubela na kanisi bolanda ki bo saisir tubela. Bana nzambe bo saisir tubela. C'est ça. Ministère oyangoyo. Na mo mama bino mibutu misato. Ya kolukaka délivrance. Surtout la sorcellerie, je n'ai pas aimé. Na luki yango na toshi bana nzambe. Tango yete na bebisi misolo na ndinda ka mama na bujuma na tekinda ka mama na kapona zo délivrance. Nzamba lobite tala délivrance no yango yo fungola motema kalanga kokufa te ngai nzambe na lingi yo kufa te ngana kosala ngolo ata mokile bwaki yo koyoka soni te po kalanga mwana zai kikalanga mwana zai rango embemaki yo wapi bato banvi yaki ngata ona zaki kalanga mwana zai nsoka de ba beki te kana kikalanga mwana zai na pendant 19 wana na laki de mombondiste bana na nzambe moto ya zangi nzambe za mombondiste ata kozwi ba million puisque okozwa okokene ko sacrifier moi sinon ba sinisi mino na marque ya 666 marque de la bête ya magie romaine mino wana denga na yebi ezakata mususu mwana na yo osinisi mino no super mutango ba sinisa ka mino o ba sala ka système wana il faut zana ba million potala ndenge sabola mutalo kuta yoko kende pa nganga lobino yaka na liste ya libota no mobimba bana no tango goya nganga zo sabitala moto yoko sacrifier yeyo pourquoi ponika owana ozana Gabriel ozana David pourquoi yako pointer kaka junior ndoko mona mwase mobala na bana mibasi mine akopona 3e ou bien 2e pourquoi pas poni 1er pourquoi pas poni 4e au moins les voleurs yo kei po ya pesa yo pifo me ya ko senga pe ye moko fazwa boko kalika bobala nzambe ceux qui moi so na kati na boîte de nuit ba jwa ki moko wana na monstre yo il fallait qu'il se monstre wana afuta ou bien contrat na esila ki il a fallu qu'il afuta nyongo est complété que ko monta la senga ki ndemo na mwasi wana boko yoka lelo bande ko ba bolingo l'autre na kata nga mama bino toza na kata milulu na 23h12 ne moi ça rendre âme akufi mobali mutakufa ki bazaki ya kokanga mat mais mobali ko toza ki déjà cadavre mobali déjà ki cadavre yes quoi atikana ki akolela ba sauver au secours docteur sauve-moi please sauve-moi bande mama bolingo docteur a ko sauver mais il faut pas passionner ba ko passionner ni batala côté à cela na moi si na mobali béton ou et kangama awana tolo ma belle écoute comme et kangama makangami siko oya kufi mais le kola oya kufi o etikale kina na koloba asa soki 4 dita ya koloba lo ba akoti koma wana pa mwana mwasi akei ba benginga makalanga na kokani mama na kola bo pasenga esimba kite ngamona yako rappeler bango simbite yako rappeler bango na 17h éliminé les causes mama moi si la nzambe bakatinga mutu basi nisinga ye ngepela ko kende est-ce que la ko vivre bakatinga mutu abelele na vandini na ko keta nabi mama e bakati yo moto na kati yo moto motangona nyo abime na kati yo moto mama bakati yo moto te yo moko moto mi kateli moto na yo moko moto mi kateli moto na yo mutakati yo moto azate bana nzambe toko mi bomba biso moko mwana kokosa lelo kama monene lobo tenki elikola 10 000 parce que na kuti na ndaka mondele na kuti pelouse na kuti hélicoptère ce qui peut 1000 pourquoi
oyebi lolenge azwi enge mobali lo nazwi mikolo ndenge akolata bamontre cher soki otali baparfum ya kotia soki otali bambongo ndenge ozali nsila kopesa mbongo ya kosomba yo njibwe nayebi te bana nanga soki moko okanga Luisette. Luisette, hier j'ai beaucoup pensé pour toi. J'ai fait une très bonne rêve pour toi, Luisette. Ah oui. Ce que ça n'a souci à moi, pourquoi souci? Au bon de l'obi, révèle-moi une bonne révélation. Bana nzamba qui pour la bateau ma mère. Nzamba lingi moto a voyé par la faute là hier. Moto a ma faute là mais non là ça ne va pas, là ça ne va pas. Comment reconnaître ma faute? Non, ça il faut que j'abandonne. Non, ça. Et comment s'appelle sans Nzambe? Dieu m'a fait une très belle, bonne révélation pour cet enfant. Luisette. Nzamba tali singande nazo bimise na lesiko esengala ki danger koma asosoli nzamba fuwa miso molimo e bai wapi bisika nyoso ki attaché non mais c'est comme ça par exemple ba boya moto mais tango komi na mayele atoza kana bango mais oza déjà na mayele moko bobi keba mais c'est très bien. C'est ça la délivrance, pas dans Zambé. Délivrance, pas dans Zambé, c'est ça. Délivrance, c'est résister au mal. Délivrance, c'est d'avoir l'intelligence. On peut penser, est-ce que son naturel au aux Anganés? Est-ce que Yewana pesa? Tangoyaka, Ayaka pesa na bolingolanga? Est-ce que Yewana? De Oyine Moutouté, mais tu fais beaucoup de calculs puisque c'est comme ça. Maman, Nanga, ce qu'on a dit, le lingue, on a tenu ça, Joséphine, Liami na Mondoki. Soit qu'il a sentiment parce que c'est ma mère. Parce qu'il y a des botinga, mais Liami. Vous voyez les bacado, yo, pesi à l'hôpital, ce qui est à mon mima, la pour l'ombanza, on va visiter la nuna saber. A Kangi Biloko, on a nos soutiens, le Zambi Nangai. A Zadi, moi, on a la moutaki, na même qui est sans du bois. Aïe, na ngou, le kola aïe, na ngou. Ezali ngai ezali droit na ngai kasi nzambi na ngai soki ezali chindoki to basumba ngai to badia ngai kaka soki bamela makila na yo nzambi ndoki kaka soki amela makila na yo soki ndoki amela makila na ote nzambi makila na ngai kumela mate po makila na yo ezali kati na ngai usupila kingesi kota ngai kaka oyo mama oyo esipela te chindoki kaka chindoki mama wani njinga bila lobela na nazalaka ndoki alibi ngai na kanyi ndoki kasi ngai na yeli kulubiloko akalanga na ngai atuza di ndoki na yo ukujia ngai te ukujia tata na yo mengai ukujia ngai te ngai nazali na Yesu na buchi yo kasi na buchi muchima te okyo etumba na buchi yo kasi na buchi muchima te mekujia ngai te po nzambe na ngai alobi na chawe utendelela mushindu kai weekend ni buchi mumudi nuni wankuchi nyuni ezali ndeki akolobabi mukanda na nzambe elobi ato ozali kusambela ndenge nini ifo ozala na ekenge lokola nini lokola ndeke wana azalaka na zamba babenganya na chinu bankuchi azalaka mwa ndeke ya moke abimaka mpe libanda so momoni ndeke wana atema place moko azakabu okoki oboma ete balada kokosala meme 400 ans okoboma ndeke wana te yesu oika chuchu asatali atele maka place poteza mwa ndeke ya mokete mama na ngalo balanga mu na shu sambila nzambe to kusambela me zale kenge lokola ndeke wana na buchiyo kasi na buchi muchima te menga okujanga te mama suko zali na chindo kinayo wewe kana ni chanda che uju jatato ngabe na yenta talanga bongo yabi balu tato kene ni nzambe to tato eba chef kutime kene ni nzambe kani mena lusamba Josephine jini nzambe wa mulele leo nzambe wa jina bala alia mate même ko ba réclamaka ye na komi na nukunate nzamba sunga biso na komi konate je pense samedi na ko parler bino pour ça na bala nzambe belelo ba ka témoignage onate parce qu'il y a beaucoup des enfants de Dieu qui prient ba yebi importance ya nzambe te bien aimé la prière c'est Dieu prière ezali li solo ya mwana motona tata na ye li solo. Parle à ton père. Le papa ta place on a glissé. Papa ta place on a yibi. Papa ta place on a bébé ici. C'est ça les grands secrets. Grand secret à David. David a ça va pécher à son barbi plus de 3000 concubines. Mais Job n'a pas péché. Hein? Mais bien aimé, autant la carte ya mimbondo na ye. La carte ya l'épreuve ya Job. Vous connaissez ça collé. Priez pour sous
Job, kaka, aie pitié de moi. Aie pitié de mes parents, aie pitié de mes grands-parents. Si mes grands-parents ont péché. Parce que quand on se juillet, il y a pas de la caméra dans Zambé. Mais on a tout ça, il faut comme c'est justifié. Maman a évité. Neti. Mais neti, ce que c'est neti. Vandana kuna yo sosola yo koyali boso na nzambe na likambo bien précise bandeko babolingo na sepela na mwa mobali moko ako sambela nzambe alobi nzambe na ngai na Kiswahili bora o muzadi na bala alobi Mungu wangu mie niko mwisi baba yangu niko mulozi oh parce que nous avons cher j'ai péché contre toi Seigneur, tous les péchés du monde je les commis. Mon salaire nzambe akolela bi péché nyonso ya mokili nga na kwei nango baboti nanga bakoko nanga bakwei tala ba humble nzambe alingi bandeko babulingo c'est ça tango yo sosoli mabe nyonso kobandaka kolomba ngoma puisque kobanga ngo kine musika puisque mon temps kobimisa que je suis voleur, je suis menteur, je mens, je suis une menteuse, je mens comme c'est ça. Ata ba critiquer yo mutalo kutana okala ninga tubela katelika mutetika bango batu bakosaka te vanda na yo tika mola bino bakosaka te minga mama bino na kobombela to bana nzamba ko yokanga na kokola bela mutukitika lisumu mais tango na vanda na kanisa na tala vina na tala kama kamuzamba salela au travers bato na masumu na kanisa ki bato na masumu nzamba ko corriger nge bangi sanga mingi e bangi sanga mingi bani opona ko tsamu ninga no musakolo bakoza muta masumu non ngai na kumisaka nzambe na ndenge nzamba sala tu na expérimenter makambo ebele na kumisaka nzambe na nzambe alobi te ko boya ndeko na poasa moto na masumu boya nde moto oyo akokomisa na likambo mabe na minditu wana yo zali na ndeko wana omoni kelinga mema kende kweso na mabele résister boya likambo wana yo ko boya ete me yo ko boya likambo wana likambo ya linga memelo nango et ce que les de konota masali likambo mabe yebisa eloba mama omoni likambo ngala boya yo sali likambo mabe ponga la lingi présent tata ezaka toujours liboso na la lingi lito ya tata ezaka toujours katina oyo sali oyo bebisi yebisa de kono okino kritikete kobetela mutu lisolo te bana na nzambe na ko biso ke tango yo vanda ko betela lisolo ndeko na ndenge ya critique ko critiquer ozo sala lisuma grave ozo bomesa ke oyeba mwana na moko alemba benga ngali lisusu te po azalaki na caractère wana soka minga ka komba batso mkosu na bine non na gangele pena na bete marteau na bime non ni moko tisanga wapi mama chaque fois tout mon maman non ça c'est les critiques ça n'a rien à voir na likama nzamba bikamwa mama ngala mono ozana na kati ya mulili abi makasi je suis sorcière na bi non mais la sorcellerie la critique c'est la même chose. Je n'ai pas mâché les mots, hein. Même si la critique, la sorcellerie, c'est la même chose. Quand tu critiques quelqu'un, aux yeux humiliés, il y a des gens qui ont ce n'est pas bien. Il faut avoir courage à le bel de kono binomi balisil pe wana kaka. Binomi balisil. Nalinga koyo kamute bisanga teki mama grâce pour kuna loba ki tovana. D'abord ta onazaki paye na sale na monante. Nasaka na kilomi ya kufunda mutungai. Ah uyebi etoloba. Ça n'existe pas. Et pas n'existe existe à côté. Dans le moment où ils ont dépouillé, et d'abord ils ont aussi sur valeur. D'abord ils ont comme terre à terre. D'abord, je ne sais pas. Mais ils comprennent la tête. Il y a des gens qui c'est pas possible. Je ne peux pas. Mais non. Moi, la Clément, c'est Ayebi na Françoise. Bah, évidemment, on a le baba Ayebi. Ça peut pas. Pourquoi? Terre à terre. Vous êtes qu'il y a commentaire, tout ça, mais vous êtes terre à terre. Mais non, ça n'existe pas. Mouto a posé à chaque discipline, à chaque kimia. Souvent le kimia ndekonayo, ndekona ni kimia tetika emalem. Peut-être c'est bien pour toi. Tant que ça zali moutou mo azaki koya nzela no. Donc peut-être objectif yanzambe eko kisamate na vie na yo. Ah oui. Et ça na moutou sous sur le peut se conseiller que le problème sérieux. Ça devient une raquine terrible. Pour y aller à Batumsou, baza déjà courbé, à Koko Nyolokate. Mais tant que nous avons eu un conseil, à ce moment-là, nous avons embêté Vinaye. À ce moment-là, le lingua, à ce moment-là, a commis mal à l'aise. Maintenant, qu'est-ce que tu vas faire?
au salani. Mais ça même si biso na bikama tozana droit ya koyoka conseil na mabe na malamu yoka kamata malamu bomba kamata ya mabe bwaka. Est-ce que zabola koko pambola yo zabola koko pesa yo sengo zabolo bien aimé apeso pe sengo tango molali tala esengo ya 10 000 mama na minute ya kolela mwana na mama na meti tata mwana wana za meti mwana balobi otali etabe ko mwana kei bande ko babolingo mwana zala kitoko tekela mwanza menyo so zambaza alobi na biso bonheur alobi na biso malheur te moi si na nzambe Jean 10:10 parce que question ezali wana est-ce que le diable peut te donner du bonheur? Il peut te donner du bonheur, il peut me donner moi votre maman. Je ne pense pas. Toyoka moi si na nzambe to sur maloba maman. Merci maman. Totangi makomi eza dorka c'était maman ezangai. Soyez les bienvenus mamie. Na merci na mokanda na Jean 10:10. Makomi obi boy na kombo na Yesu Masia. Amen. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que le brebis ait la vie. Alléluia. Et qu'elle soit dans l'abondance. Amen, maman. Ok, hein? Alors, il y a pour la couper sa bombe et peut qu'on vole du son à Katina qui m'appelle Senghor. Yé. Mais moi, il y a pour la minute. Pour moi, il y a une mission. Tant maman na zwa koluka bikama trop tard. Tant maman na zwa koluka bikama trop tard. Ok, balobi zambe liboso na bombo ya moto moboti ya boti. Nana mokongo mona na ngaka na cicatrice tala 0 ya musuni na pikala. Vous êtes maman na gâté. Non, tu peux pas ma mère. Tu n'es pas ma mère. Non, la vie je m'en fous. C'est pour ton bien, oui, banco sous. Il faut mourir. Lelo équipe wana mobimbe panga na suila emino ata moko atika la zalite bala ki 6. Mwana mobali wana laka bango nyoso tu. Bo nyoso tu ya kota leka bango nyoso tu bakenda na ye moko. Mais mwana nanga tikala apatia minu wani sale som. Et ça là sombre va te combattre pour le moment dans le bi maman nanga pardon na lingi ba problème na maman nanga te lelo mwana nanga zali sauvé mais ça ba parents sous ban autorité ko la bana na bango te bana ba domina bango ngala tabate pour moi na ko dominer ngala bota kiot ngala boko la kiot ngala sala kiyo mais ça na droit ko terminer ngala boti mona te pour moi na lobi akende 0 alega ka be au 0 bénéfice les arrêter jamais pourquoi tant sous vendre boti moi 7 mois maman la sauce ça le rappelle et ko kutupe tam sauce ka o sepeli te mala mute o ko bonde li sous nzambe azwa sous belé tombola c'est ça bien aimé là comme na nzete siko yebisanga moi na suka za très trop bien na ko sepela to na sepela te ngana bisaka ba mama ba moti ba nga ba mama ba tata bana nde bango wana avenir ya sigi nana moninga moko awa approuva biso bénédiction ya nzambe na mwana na kotambola ba bili sulungutu tata na lebi na peso mwana na mobile li sulungutu ye wana lelo na macro karabole ba gagner coupe mondiale bomona ki hein yebisanga tata na komona soka zana bombo yako lelo tata ye wana na kati na mboka ngongo ba izina mafute komi soki kati na bakakaye bara mawapi wapi kuna na bandundu bizi tata na lelo muta komi superviseur directeur mama na lobi obota ki mwana ngana tango bote bizili eza ya ngana kombo na ngame kendeka kuna tata zala ta directeur mabeto balamu mais abota ki mama wana na mwana wana abwaka ki mère wana na mwana bikende biso na musika 5 kilo to ko benga na mwasi wana tobite mobile ozaki na sabo oza suna niveau na biso boni boko surtout na so na komi na webisa wana bite na ngi omona mama wana wate lelo yo mwana asali mwasi wana nini vi mwasi wana azomene na ba ministre mususu kuna ba parlementaire baza nango wapi ministre ezala ntango ya deuxième nani wana tongi ba usine kuna botusa mine ya mafuta huile de palme yali nani mwana oyo atanga klasi to babwakaki jamina mokonzi amona pambolo mama na bana na yo tatupele
kabo wani bebe ni Jacqueline wani nazo mona ndenge couple wana bona kota ndenge na komoni la bango na bana na bango incroyable mes frères donc so tala batu bande ba kotala bana bango ba ke oui on doit venir à l'opi ndeko na baso so mingishe mwana Italie Italie to ko ka boki ni matata pela na ko pesa bana na bango ba ko le kisabana ni kona bozui yo kala biso tata ke no aussi sa moi si minu kuna botana na tata mo bimba telemi moi si le kabo ye mutakala ndanga mutakala nguma kamata moi na landi maman ngeli longa mo bino la réalité je pense que na lali sur ba 6h40 kapona ko tuna mituna nazu mutu mona sali la ta desertita neko za susu mususu neko zo ka bande ko babu na mwana onza mbalo baki na ngabi na limbisi to solo li ebele musu awo likola ngomba bakokolo bakamote na tuni question malembe ba ya no linga ba question boko kabala na nzambe elo tina bombi biso lelo biso batamokili falanga bozui élévation ngai fona ko makalo kwa kalanga mwana zai e bandi boni ya kokuta biso apumbwabo e bandi boni kalanga mwana zai système no yo yebi me yo kendo ka mwana ndoki moko bo soki na kinchoka soki na kimbanseke pa soki wapoke o lekibi lekelo c'est ça tata mwana zo babi mama ba comment faire un zéro modèle mwana za mo mwasi ko imileka nga papa tika mwasa imilie yo tika mwasa imilio papa yo vanda na makola nzamba bomo c'est ça. C'est le grand secret des gens qui ont il a été humilié. Hein? La tendance, humiliation que l'on dit, moi, je suis légitime. Oya tikana kina ye. Oya ko kwanje ma kwanje zaki na katanzo cette femme a humilié Jean Babinale. Loba la moto na mabeto le kazala kate moto alokuta wana lingi osute loba le mabeto le. Est-ce que Jean Baloba ki mabe? Tozo kenena na lomba on to kenetoka liloba moko esala bana nzambe. Pourquoi? Parce que tout ça, koyoka mingi bandeko babonika ba fétiche. Bato ebele lelo na kena sukola nzoto e mobali na linga ngana komona makambo ko samela ko botu te kotinga. Na balakate moninga moko lobi yaka na kene mama Katerina kuna soka sukoli o ewaso soka kotio na laboratoire yaka tokende. Yo memaka bilamba yo ko changer. Yo memaka ya boko me pa ma Katerina bando tu yaka tokota boko tinanda ko moni mo ekeko. Banda ko solo la neke ko wana nana na tata moya mokolo tata wana grand frère ya ma grand frère nyoso ko aki grand frère ya mokonzi moko boye o totanga te tata sa nuna me ya lukaka mwa bana mike moko sunga na tali bonga bi tato pe makambo lo bana nganga na pusa da bi tata e ndenge na ko zonga kisasa bonele lo mwana mwasi osala ngabi opanga falanga bi mama so elinga mwana mwasi ona oyolo ya mibu bona bi kumbela nga mwana mwasi mibu tukumi bale na mitano ubie mibu tukumi sato na tata musuka oyo kalinga lo mala muteo alobi yelanga ta mwana mwasi ya 25 ou 30 ans tata yo alobi mama yaka ne apia ko betelo lisolo mena memele la kasi bana misato mwa bana basi misato wana mwa mwasi moko wana na swaka yo wana na ozone mama na kolelaka lelaka nzalanga bime mwa na no pe kitoko ozali na yoyo me mwa no yana mibuboni na okoloba na ngasa yebi mibali asa utakolongola zema yana mibubono mibuzomi na mwambe ngabi likambote me tata paka moko kuna na mboko bongana ko kinde dans 2 semaines na ko kumbelo mwa no te kende ne ko abima me sale lo kote kumbe ngana na besoin mbongo tata na ko sale lo ko ni na ko sala ka mwa manzaka mwa misapi kumba ye mama ngana zo falanga mama wana veuve mwana ne 18 ans ngabi tika na lona kende na mwana ya 18 ans ngabi tata e bokula kana ko ela ko mwana mbula nzomi na mwambe abinanga okyo o wana peza de malamu ya mobeso peza wana makila na ngie ko sala peza malamu ngabi o makila na usa su malamu to komi su kama makila alobi kalanga e mwana zai yo yelanga nde mwana wana ngabi na kendo sukisa tato mai lokwasa ngabi tata na ko sala ko mwana zomi na mbula zomi na mwambe otikana mema e na mema mwana wana taraka mwana mbula zomi na mwambe alobinga magana boy ko tuna tunemi wana kwa tukoleka mikomita ndo tuzongi kuta osina ngana tikele mwana ngabi o yo zila na ko yelo oya mwambula tukomisato ata tukomisato na mita o wana ndia libre ande loko tiso o bo mwana classe to mwana mukyo tata otondi te alobi o onde malamu pona makilati ngabi siko makile sali na bi mama
bon yo ba teta ko to ko zo mo ba na mikebo to ko zo ngaka ba jeune moi makila ne ko sala nga moi bien ngabi o mona le makila mona mwana ngo ko to na nzoto abi mama yo vana nga na tête ngo ngabi est-ce que c'est ma tato kute yali et le ko na na semence na semence tato yene ya bimisaka semence na ndimite le to zongi na kishasa bande o ba bolingo na kena mwana na tepa na nga na royal na biyaka to continuer na kata chambre ngabi ne Bernadette yebisanga tata wana bosali makambo abi oui mama to sali makambo ko kabi tata wana ngingo ngo abi mama to sali makambo abi na ndeni abi mama na comprendre te omoni yo mone na chimie wana ko usko tata ngo atelemi alongoli pyjama na ye mama yaki ba 2h du matin pelisi moi mwinda moi ekeko moko telema ki boye ekeko ngo sali bimisi lokola moi masuba soko sali ki makambo ne sali lokola eko pisse siko tata ngo pusani azoka maya ngo pakola na umona kandi nga zo pakola maya eloko pe ezo bombe ezo pompe hey pompe et pompe quoi abi maman tango tata na zunga travail abi maman moi je connais les hommes je n'ai jamais vu même un jeune comme ça non yo abi mama na chimie sili nelenge ki pake sili na kotala bonabi tato ye abalola ngabo hatsala ngabo hakendela ngabo hatombola mokaza mama force mama tala pompe kuna pompe okoko sate abi na koko sate mama na lobilo makamaso siko marango ya stati wetu wana e continue kabite tango asali na moni ndenge ko pompe ko vimba le moment ngo pesi ndesko ya bandi travail mwana olo makamaso bi mama na ko yebi sur son mikolo misato na tune mbala boni abite mbala mi balete to misato te mbala moko mais suka na travail ngabi omoni pe sema sinenge ngabi ami mama sema sebimi tata beti tangwa ngabi o teko munga na kuibo lukula mbwa ezali abi mama yabi na bina yuko kibongo yende abi mama yeko abi tale bele semasi tata koko pi na tata na koma kata ba 90 koza koma kata ba 91 tina ndenge ya kufa ya Coca-Cola botana likabolo bandeko babolingo statuette ko sala makamo ko vimisa moto pompe statuette bandeko babolingo bato batia lika na kati ya bandako bato statuette ya wana basalele mwe ke komo we kolobelo likam soki danchi ko kolobelo so ni mo kene kuna te statuette est-ce que ya solo bandeko babolingo tele ba to pesa kasi boyoki tango toka mata mwasi na ye akumbie ba zabolo moko boy asisi mino na monoko ngala kina moninga moko mona ne ya mubali asili sake mino na monoko mona saka bandiwe mona gososo na lekibo mwasa ko banga bi mama kalanga mwasa moninga wana yaki mwana mobala banga makalanga mwana ngo sa longwa ba mino est-ce que mwana ya 8 ans 9 ans boy mene ko kwebo mama mino nyoso ase kwenga na sekina kakabite le moko za kabe ko zonga nango kimilo nyoso munoka mwana sila kela tatana ko kamata mwana kene na fikisi ba ko mino misusu mala ibaki ke ezalaki romaine 666 ça na yebi ya ko silise mino na yebi pe ba silise ka moto wana mino oya ne loko na kati o ba ko poema ko sala likamomo onde ba osise mino puisque ba mino wana tango ekei ya mwana donc fortune bridge ne nyoso ya na kati ne ya mwana bimi ton père sans pitié le père ne prie pas n'est pas à l'église mais non tu dis non. Obi papa na kyo yibate na ke bate na combien na santé je vais aller prier mon père c'est pour ton bien ma mère c'est pour ton bien c'est pour votre bénédiction moi je vais aller prier Esther quand on a qu'il botte na prière na na raconte na roi tu quand la sous quelque part ton moni moto na linga kambingi babengi Noé ya Noé ya Noé ya Noé ya Noé ya Noé jible ya Noé ya Noé zibudile Noah non taille qu'élevé boîte c'est nani qui est décollé
tango ngolia ko beta yo kaki bikama ko bela tango nyonso mutu na moi bato baboy ko kabikama na kini kuna na se repentir ani yesu asisi kinga makamone kulusu yesu asisi makamone kulusu me yo zaka mobala buto ya yaka bilia buto ya yaka okosala musala après 4-5 jours soki un mois kende o esili okoleka bona mariage babala yo ikelevé isengo ikelevé problème na problème polémique na polémique wapi likambo yesu asisi ki kulusu bato batie likia na banzete na bango balobi banzete ko pesa bango succès balobi banzete ko élever bango bana nzambe na ebi un monsieur alaika na grade ya général de brigade tango ba nommé général Mouragi na force terrestre comme chef d'état-major général quoi ngayo alobaki na général liboso na ye mwana bukeleki oyo yanga koma ko abimaba bikalanga yaka namona kona général oyo banommé chef d'état-major ozaka na ndara mbiri moto wana système neni ngabi yaka na la kiso nakende no musika te nakumboka kana sibiti alors condition sibiti nini ngabi tokeika kuna yo moko yoka tata na kamata kinzela nanga inde tina sibiti to komi na sibiti bo bana ba bulunga tali ni bato ba ko bima na sibiti ba ko gumbama otali tata na costume ayaki penza ndo mbala liboso il faut kita mabongo kita na pa kota mwa ba porte mikuse mwa banda kwa matiti mikuse mulili okoti kuna na liboso na solo wana il faut ovanda nano ata 30 minutes solo wana koto soki solo wana koto na mikoro na mai na makila solo en question de ce que mungongo tata wana bimi bonjour ndo moni mwa mwinda muke bovandi bo ya bandolo bela bino makambo mais tant to komi na tata na tanga teleka jara to mwa banda kwa telesika abi nanga bi ma sœur avec tout le respect na côté si côté je refuse il faut qu'on rentre papa abi na kota te mama kalanga pardon na kota te ngala lobi na kota te papa rekile papa abimi sibiti abimi libanda sibiti ki quelque part avant na pesi moi sadaka ne to sto na taki makolo na lobi tozongi na tata boni bolole bo tata okasi bonyo so to ba korenga kana okanisi alors awande sukisa tata boni boyo bolole boye ko tato yo alobi na bolole te natali système natali nzambo ya ngai oya matisi ngati na koma na mwa grade yango boye na koma azatu bandeko babolingo ne pensez pas que tous les généraux basali la bakabila basa bato peta mususu trahison non les gens qui n'ont pas plusieurs personnes militaires qui n'étaient pas dans le système laissez-moi vous dire tango baye na nini régime yaki etunaki ba renseignement banani ba soda o ba mérité kozane sikango bongo ba négliger ki bango nana ko négliger mo konzaka na ko négliger motote lokola système ezalaki na kati ya système bandeko babolingo mais moto nyonso oyo boyaki système likambo te tomonaki bato baboyaki système bavandaki na réserve bien aimé alobi nga na simba système te nalateki sokoto na système te nakomaki lieutenant na système te nakomi capitaine to major na colonel na système te mpe lelo nakomi général mpe nakomata na système te jusqu'aujourd'hui là où je vous parle tango vie muzaye bamatisi moto wana bandeko babolingo tango mpe oyo lisusu asite bamatisi moto wana ti lelo yo boye bandeko babolingo tango mwa changement muko oyo tosala baremanie awa nde azali parmi bato wana parce que mpe baumeli bakoli nde omoni wana na bato bavandisi ya vandi bandeko babolingo menga na koloba lelo soki moto apambolami soki moto asikolami parce que quand je suis rentré en 2004-2005 cet homme général m'a remis $5 000. Abi moi c'est dans Zambie, tiens. $5 000. Alors chaque chose a son temps. Aboua kokota sibiti, hein. Mais motope à kota ki sibiti. O ba noma ki chef d'état-major général a umelek pesi kamota. Est-ce que umelek ababenda? Oya ya kota o te balingo te basungi na bango na mokonzo wewe a umelek pete wa sala ki ne pesi kisangote mais oui, il a pris peut-être 3 ans, 4 ans oui hein. Mais après bien le mettre pouvoir na utie pa na Zambie umela te section utie pa Zambie attends salo
Sokali Soukanango, Okozala humilié, sans référence, ridicule. Il n'y aura pas la différence, la référence meilleure pour une bénédiction du diable. À détruire yo à voix au koufa, à humilier yo, à humilier yo, à la reconnaissance pour que au salakine alliance au fraki. Voilà Toyoka na mokanda na Esaïe. Nini onzamba ko ba du kola ba nzete, likolo ya ba titi, likolo ba ndeko ba bolingo ya bikeko. Mama tangela biso mokanda na Esaïe 44 verset 9 à 11. S'il vous plaît, moi si Nanzambe Maria wa Yesu, Esaïe 44 verset 9 à 11. Fuma mato ino bala moi si Nanzambe, mobali Nanzambe, moi na Nanzambe, fuma mato ino bala muzala concentré yoka zakombalinga lobela oni. Na peso maluba moi si Nanzambe. Merci maman. Totangi makomi Esaïe 44 9 à 11. Totangi na kombo na Yesu. Makomi lobi boy. Ceux qui fabriquent des idoles ne sont tous que vanité. Et leurs plus belles œuvres ne servent à rien. Elles le témoignent elles-mêmes. Elles n'ont ni la vie, ni l'intelligence, afin qu'ils soient dans la confusion. Qui est-ce qui fabrique un Dieu au fond une idole, pour n'en retirer aucune utilité? Voici tous ceux qui y travaillent seront confondus. Amen, maman. S'il vous plaît, maman, la paix sur moi, maloba 2 minutes, maman. Merci, maman. Kola pambola yo. Bana na Nzambe na kanisi toyoki ndenge mwasi na Nzambe azolobela biso makambo oyo ndeko molingami na kanisi matoi na biso ya kufunga mapoto landa po oyo eza bomoi. Eza bomoi mwasi na Nzambe alobi likolo ya kolula bien-aimé, likolo ya kotuna lobi alobaki yango lobi yango lisusu ndeko molingami ememaka biso na kati na kufa. Yango na makomi ezoloba na mokanda na Esaïe balobi bato yo bakosala bikeko baza pamba na bango na bikeko na bango baza pamba. Balobi atako bikeko yango ya bango bapakoli yango langi, atako bapesi yango forme nini, atako batongi yango na wolo, balobi ate eza kitoko ndenge nini bien-aimé, ezo servir na rien. Elobaka te bien-aimé, eza na munoko ya koloba te, eza na mato ya koyoka te. Très bien. Yangwana bana na Nzambe makomi ezoloba moto yo azosala ekeko po azwa nani akoki kosala Nzambe bien-aimé. Est-ce que moto akoki kosala Nzambe? Basalaka Nzambe te, eza kaka bikeko nde bazosala, bango moko babengi yango Nzambe, bango moko bazosalela yango publicité, bango moko bazolobisa yango bien-aimé. Moto akoki kosala Nzambe te. Yango bibelobi pona moto yo bien-aimé aza kosalela ekeko, bien-aimé moto wana kozala confondi. Moto wana kozala confondi soki ozotalela ekeko ndeko molingami, soki matoi na yo, misu na yo, monoko na yo, mayele na yo bien-aimé ezotalela ekeko, okozala na kati ya confusion munene bien-aimé. Ekeko bien-aimé ezali biloko misalo ya mabeto fandisi na kati na biso. Bikeko ezali bipayo tokotaka pona kokene kosala kindumba bien-aimé. Bikeko ezali moyibi efandi na kati na biso. Bikeko eza kolula ndeko molingami, bikeko eza kotonga, bikeko eza soloka, bikeko eza makilo tozotangisa butu pe mo bien-aimé pona bozwi ya mokili oyo. Biblia elobi okozala confondi ndeko molingami. Soki ngai na yo bana ya bikamwa matoi na tuzalaka ya kofungwa manakanisi tokozwa mayele moko ya kosakana te bien-aimé dans le Seigneur. Po tozo yokawa na bandaki boye mama toyokaki ndeko na biso ya mwasi lobi na mama tozwaki mbongo ebele mama mbongo wapi tosombi mapango, tosombi ba building, tosombi bani, mais lelo eloko eza susu te bien-aimé. Confusion ezalaka na kati ya bikeko.
ela lisumu oyo fanisi na kati ya bomo ino wana ndeko molinga mbi osomona ngo kwa lisumu moko ya kitoko obiso na tiki mobali ya bato oyo nani akosomela nga kwanga nani akopia nga mbongo lobi nasomba bijou oyo kozala confondu ndeko molinga mbi ekeko ememaka suka ya moto ezaka ya confusion mama lobi apesaki biso litatu lia kitoko bien aimé bingambe mibali babitu balingi tokoma na sommet bakomaki mpe na sommet yango ndenge balukaki me suka nango badie matiti ndeko molinga mbi yango makomi elobi totalela nde nzambe makomi elobi totalela nzambe bien aimé dans le Seigneur bimisa ekeko efandi na kati na bo bikeko ya liboso eza oyo efandi na kati na biso bikeko ya liboso eza masumu tolati oyo tozobomba oyo tolingi kolongola te bikeko wana ezopekisa nzamba ya kosala kati na biso bikeko mosusu eza oyo tozokende luka bien aimé na kotuna na kolula biloko ya mokili oyo bible elobi suka na yo bien aimé kozala confusion soki tokozongisa miso na biso epa na nzambe te soki tokoluka nzambe oyo ya bomoi créateur te bien aimé tozokegumbamela mituka tozogumbamela babiju tozogumbamela mbongo ya mokili oyo po toyoki monta moko songolo eyokaki ndeko na biso ya mobali lobi bien aimé bapesaki ye mbongo yango ya solo ba 60,000 azwaki yango osala boye me suka nango eza nini kaka confusion pasi yango mama alobaka satan aza menteur aza moto alokuta ndeko molingami nzambe oyo bayeli biso na bikamwa nzambe oyo tozoyoka butu moi nzambe oyo azopesa biso mayele azolemba te tata oyo azolobela biso tata ya bolingo bien aimé soki ovandisi maloba nzambe kati na yo oyoki makambo oyo obandi kobimisa nani bikeko efandi na kati ya motema na yo bikeko oyo vandisa na kati oyo otongela ndako bien aimé masumu wana yo oyo ezolesa yo oyo ezolatisa yo lobi de mambu natambola ata na elamba moko me natalela nzambe na ngai napesa nzambe na ngai lokumu nakoma esengo ya motema na nzambe nasepelisa mokeli na ngai nasepelisa oyo apesaka nga bomoi nzambe akonfondaka jamais baye balukaka ye ndeko molingami nzambe aonoraka bao baonoraka ye nde makomi elobi yango wana tozala mosika na bikeko tozala mosika na bilulela tozala mosika na koanvie eloko oyo yebisika euti te bien aimé mpo omoni moto alati kitoko olinga mpe nazala lokola ye bien aimé bikeko nde ozolima biso na kati ya kufa makomi elobi suka nango eza confusion me bato oyo batalelaka nzambe bazalaka jamais confondi okoki kozwa ntango okoki kozwa ngoma okoki kozwa mikolo to mbula me nzambe ya lola akolakisa ke oza oyo ya ye akolakisa ke olingaka ye akolakisa ke okangama na ye akotémoigne yo mpo ye atémoignaka baye balingaka ye mama nazongiseli oyo maloba nzambe apambola merci boyuti koyoka Marie de Jessie mwasi na nzambe atondisa yo nzambe apambola yo esika ebimi etikali vide mokonzi atondisa yo lisusu mama peso mpe bwania lisusu apeso makasi na nzoto bana no bapambolama libota mobimba epambolama Jésus Christ Seigneur commentaire akotia ezali te mais nde tokotanga mwa passage lisusu kaka wana ya Esaïe po ere biloko mosusu mama na biso alobi atangaki yango te po bocomprendre ke makambo oyo ya koloba wana ezali makambo oyo ezali bongo bana na nzambe ezangai te mama grâce tozokende kotanga makomi bana na nzambe oyo bokoyoka ka makambo oyo auti oloba nyonso wana confirmé ka mama kaka na Esaïe 44 kamatele biso ka verset mibale 15 na 18 na otia nango commentaire te bino boyoka makambo nyonso tu Marie de Jésus alobi boconfirme yango kaka na Esaïe 44 nga ntango azokolobela biso nakotanga nali juste liboso ya parole na nzambe na Esaïe 44 toyoka mwasi na nzambe tangela biso na 15 à 18 tolanda Marie de Jésus osate bolimbisi mama mitozaki ya kokangambela azotanga deja bolimbisa bana nzambe makomi elobi na 44 tobandi na 15 elobi boye ces arbres servent à l'homme pour brûler
Il en prend et il s'échauffe. Il y met aussi le feu pour cuire le pain. Et il en fait également un dieu qu'il adore. Il en fait une idole devant laquelle il se prosterne. Il brûle au feu la moitié de son bois. Avec cette moitié, il cuit de la viande. Il apprête un rôti et se rassasie. Il se chauffe aussi et il dit, je me chauffe. Je vois la flamme. Et avec le reste, il fait un dieu, son idole. Il se prosterne devant elle, il l'adore, il l'invoque. Et s'écrie, sauve-moi, car tu es mon Dieu. Ils n'ont ni intelligence, ni entendement. Car on leur a fermé les yeux pour qu'ils ne voient point, et le cœur pour qu'ils ne comprennent point. Nasuki na 19, na 18 maman. Ok. Est-ce que commentaire à Kocheza? Bana nanzambe commentaire ezali commentaire à Kocheza ikele veo izate. Maloba nyonso bali de Jésus le bina bino yangwana kana maloba mibale na passage mibalo. Miso ikeleve mato ya koyo kelo kote esala mouvement esate keko etela bakapa. Oyo benye Yesu ikeko. Bana nzambe soki obenga Yesu arépondra botenga Jésus arépondra. Yesu masi amona pato keleki do la pe mukenga répondra kanga. Quand j'appelle Jésus-Christ de Nazareth, je t'appelle, je t'invoque. Avec la Jérémie Tiko la Tiko Mituna, Botanga Bandeba Bonimona, Jérémie 15, Kamata verset 18, Tango Yokanige Jérémie Aleli. Kolo, na koka sous passion te tata na sukinga mosani no nino boye. Passion nini tata na sani nga mo bunoka na vilo yo utiliser nga Jérémie mosakoli monene. Na pesi gloire na kombo na tata lisambo yo uti wapio. Kamata Jérémie 15 joie 18. Lisambono euti wapi tata bako sekanga boy na kosuka wapi respect à soutenir la bandimini la katanda konanga ni mwasi na ngani bala kosi na libonda na yuda na lembi alobi na Jérémie invoque moi, je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses cachées que tu ne connais pas. Jérémie benga kiyo bokende kuna bokeyano na lamentation de Jérémie chapitre 5 7 à 8. Vos pères ont péché, mais ils ne sont plus. Mais c'est vous. Mais c'est vous et moi. C'est vous qui portez la peine et les iniquités. Les esclaves dominent sur vous. Na mama na bino na ebisa bino na bondoki. Biso to na bantu. Na sorcellerie. Liboto yo suki bolingi libota wana. Ndako na bango bongo ina bango makambo na bango eko matera football ya bandoki. Terrain football. Liboto yo bango bolingo koma terrain football tina bana déjà. Zabola kwa kusakanela mo bandoki ba kwa kusakanela bango e ya libota nini. Liboto ezali katine inceste. Liboto ezali katine inceste. Ce qu'on se paye nous ont donné ça l'inceste et comme il y a bandoki nyonso et là la famille note bandoki nyonso ba kokena bandoki libre ba kendo lokaka soka tanga ndako na biso yango ba eba inceste wa mombondo nzambe sa boakio pour aller li kama ya nzambe kota na Lévitique banda la 18 19 20 tanga bandeko bongo katata kuna nino tata lobi likola likambo yo mwana amoni motakala ya tata na ye boko yoka bana nzambe boko yoka tata boko ya sorcier mona na lako kineka l'église catholique yamona bandeko ba bolonda nga bato ba lobelanga te oh église catholique bisote nzambe alaka kuna te faux archifaux botu na mama na bino pendant 19 ans bandeko oto alaki na bango na bondoki ba catholique 100% boyoka mwana alaki tata na mama ba catholique 100%. Elle avait 18 ans. Elle avait 18 ans, son père. Moi, c'est la carte de Botan. C'est que moi, on a réclamé. Moi, on a réclamé mon doc. Mais moi, on a réclamé l'église. Aki na sango moko bazalaki amina ye
basolo rana pesa ke ba prière chapeler les réunions tata na zo bisanga be mama na sali système nyonso côté na sali système nyonso to côté na le kabelo ko ngo siko ni abinga siko problème na ngezali na kwa mbete mwana wana kana ndinga yake afungola ta ma porte bongo sima ngonga na kwa problème na ngeli na sangisa lenzo tata na bondoki so na si sangisa lenzo na bondoki na kwa vari ya ko simbate Samona wala ko yebise kaka. Loko lo remarquer papa lo bizarre. Loko lo remarquer maman lo bizarre. Voilà ce que tu vas faire dans la position de yango pour komi kabate. Mais parfois ça m'énerve, mais stop. Nervosité wana tata na koluka mpona likamsongol pa. Mais to kaniki na réunion balasuka. Ma pesa avertissement mais moi na suka mona ni na nzungo ate. Moi na wana no bisuko ni na nzungo ate ka po yende kaka. Mais bota na pe kuna na kacha kaye kombo ezali ebele batebele na libota bandeko. Na pe na bana musu na bota libanda na tandeli bino bakomo no so bana be ye wana. Tata na zalaki katange mona ko mule zaki mujinga. Safi. Bande ko babolingo ezaki terrible hein. Oyebi siko nini yeme imkolo yeme ya lokuta yorgo albine loko yoko sala sale mwali kamo suka sala ta fuwe mon côté suka bebisi atelongi yo fungola bilamba ale betango bola kisai betango ici le zui. Oh bien-aimé, c'était terrible hein? C'était terrible. Malgré moi na telemi mbango, moi na pakati mbango me monsieur c'est monaki. Tu me fais quoi? Tu me dis quoi? Tu t'en fous de moi, toi? Tu t'en fous de moi? A fumble moi, a bimisa azaki kutu na coupé tes azaki plat déjà mon ça fumble moi qui ça kakanda na baby, a tata na bete le ne pas moi, les temps na ko ki maman paratama ke de kune pas sango monsieur c'est moni. Mais la tala qui n'a qu'à ta sorcellerie la nuit là, j'ai vu comment cette fille est sortie. Tic au tac. Tic au tac. Très bien. Allah qui s'est mon takala, a bilimuna la katia makambo wana. Mais si madame coloni bois. Marteau et outil la lola. Et que tout pour moi na kyo sambela. Balobi na mona balobi ko bon de la Nzambe. Ba sango ça qui a mis là pourquoi il est arrivé de le faire? Tu dois aller demander pardon. Aboya te avayo ya ko kota to kota nombeka ya ko luka Nzambe Nzamba boli bisana bana pardon. Nzamba boli à moi la vengeance sur la rétribution. Yo ko na kendo senga bolimbis. Mwana uti classe baki akutaki tata mama ba ko solola a kwena makolo a sengi pardon a leli tata na bine fini quel pardon no ka pardon no te yo baby na yo na modi yo oli yo suna la kisayo mais tata na ko sko la kisate pa ala kisu na ye mwana ko na sabi maki kuna do akokamata eloko yaki na kati mwana tata na sala no makama kenela ngo l'objectif pas ba mais cet enfant là. Oh, ça c'est pardon. Alors, qu'on a prière des arakinines, malédiction sans cause et ni les sans effet. Nous avons capable de faire papa na ye. Et là, comme ça, il y a un système et là, comme pamba. Et là, ma colonna yo, na ma tambe na ona sabatame no. Père, na kataba prière, peli samba wala peli samba wala. Bouh. Ole moi na ona ba bimisi ya pamba ko bimisa. Nzamba ekrasa ki tatawana. Donc kaka mkono mbalabi papa zo dinga na lisusu te papa komi masube zo bimaka wana papa zo sala ba gambe zo kaka wana l'hôpital cet homme n'a pas fait même 6 jours hein? Lelo na koyebisa bino mama wana baleki na ye famille tata wana tout c'est l'enfant là qui bénit toute la famille yende mutaza ko pambola yende mutaza ko sala bande ko babolingo boko kalikamboyo mutakala mwana ko bimata baramo ko takote jamais référence ni eloko mote interférence ni rien mais tant tata talisi mutakala ajuye bongo suko bodie bisanga bande ko babolingo tamo yo moni mutakala ya tata yo moni mutakala ya mama toko yoka wala bande ko babolingo toko yoka omoni mutakala ya yobika yoko bika boyo kanon de kona bino mobali wana awuti akiko luka mama na mama sunganga mama na posa ne batale ezakinga bongola ki maka mamo ya sali mwana akene wapi
alateli ngbanda boka ebino mo makamundenge stamaki na kata cimetière. Bien-aimé, la bouche de l'Éternel t'a répondu. Sentiment de l'eau est bomi. Maman langa nous samba Joséphine sur la qui sentiment langa liami kala. Wotala mwana yo. Peut-être moi là quand on salit le bar. L'église là au catholique au musulman qui bangue ça n'a rien à voir. L'église c'est l'homme avec son Dieu. Relation dans la Zambé là yo. Comment on temps vous savez moi ina ndengeni. Moi ça me fait du bien. Tant on a zo kabana ba ko kota na kata YouTube. Balo banga bi mama gasto recevoir bilo kama. Zamba pambola yo. Zamba pambola surtout bana mibali. Na tu kota sabino. Le militaire qui était général. Oh ya zu général si mane ba tiena force terrestre. Pouf bala mo ba ekoleka. Na force. Oui, force terrestre. Balamo ya comme chef d'état-major. Toko sana ndeni. Enga yakana la question système Sibiti. Il a refusé, dit non, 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 non. Mais après, quand le temps de le Seigneur, la révélation de Dieu est venue dans sa vie. Parce que ça devait arriver dans sa vie. À ignorant qui zabolo, bien-aimé. Bien-aimé, Job, Zambé, Moutasala qui est le côté. Bah, réclamant qui Job n'a pas jaloux. Nous avons pas encore temps pour témoigner Job. Nous avons pas temps pour témoigner Job. Nous avons pas temps pour témoigner Job. Nous avons pas temps pour témoigner Kabango. Nous avons pas temps pour témoigner Zambé. Nous avons pas temps pour témoigner Kabango. Job a témoigné dans Zambé. Nous avons pas confirmé qu'il est intègre. Mais comment quelque part va réclamer qui Job. Satan réclama qui Job. Puisque Bangouna va jaloux de ce bazar, Mimi de ce bazar, Bazabolo. Il a été réclamé. Tant qu'on va réclamer ma quelle qui Zaba c'est pour dire ok pour kamate mo salele lo lengi bilo bolini puisque molobi que aligné un intérêt parce que il est béni, il est bien, il a tout de bons enfants et tout. Nyoso ya sala qui a simba kota ba ferme, kota bilanga, à kota bibwele, kota commerce, kota nini, il a tout. Mais ce qui le doit c'est les beaux enfants fini. Moi c'est aller ba kokote la bilanga ba kokote la bibwele ba kokote la vina et ko suka Job zoto basi sinon so bale misko zoto bine makwanza na degré nini moi c'est anodi koki to fina oyo ngana ko kangoti na kokende loba motora mabeto leka. Moi, c'est dans Zambé rapidement, maman. Tant que la vie sur Job chapitre 2. Job chapitre 2, je l'ai vu sur 7 à 10. Bah, dans Zambé, donc, nous sommes qui ça. Donc, à Mokandawana. Maman, Job chapitre 2, verset 7 à 8. Verset 7 à 10. Volume ici, Job chapitre 2, verset 7 à 10. Volume ici, Zambé. Ok. Combien le biboye, Job 2, 7 à 10. To tangi na kombo na Yesu bana Zambé. Ma premier lobby 7 à 10 c'est le biboye na kombo na Yesu. Amen. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel, puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un pinceau pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, « Tu demeures ferme dans ton intégrité, maudit Dieu et meurs. » Mais Job lui répondit, « Tu parles comme une femme insensée. Quoi nous recevons de Dieu des biens et nous ne servions pas aussi le mal. » En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Amen, maman. Okoyoka. Bandeko babolingo zabolo alati mwasi na Job. Alobi ne fungola mbangai finga moto tanga kosolo ka finga alelo bana mabeto leka alobi
mamoyo yondoyo yo pesa parti de Jésus donc obimisa maloboyo mwasi na nzambe lokola mwasi na balabala mwasi na masumu wa ebi nzambe te païen yonde naloba na tata babetoleka lobi te wana tata bolingo te wana tata malamu tata bolingo tata na ngai ali na nga tata kosala aninganaki te bana na nzambe aninganaki te ekwa kokokisama jamais ata moke toyoka tokamata susu partout bandeko boyoka parce que nzambe akoki kotika mwana ne te non sho bazalaki si nzambe aza na nga bana bakende bilange ekweya mbisi bibwele baferme mbongo bandako nga nayebi nzambe wana atremblaki te po atrahi nzambe na ye mama kamatela biso 33 kaka mais 28 kamatela biso Job 33 28 à 30 nalingi bana na nzambe ofungola matoi na yo ofungola matoi no oyoka eloko nini ebomi biso tokoyokaka batémoignage oyo likolo ya ngomba nini oyo ebomi mokili bandeko babolingo eloko ebomi mokili bana na nzambe convoitise yango nde ebomi mokili aka kolanda sentiment ya mwasi na ye te parce que mwasi zabolaki akoutilize ti mwasi ya Job oyo balaki bango nde na ndako bango mibale oyo alaki kokonsole mobali akopadole kwanza wana ekoma akosala mabe akopesa mwa mai akosukole mwa elamba abi na ye finga moto wana tosimba nzela toleka mari de Jésus atangi Job alobaki ali nzambe ya mawa atiki ngai te akozala na nga ti suka toyoka mwasi na nzambe Job 33 verset 28 à 30 mama la pesio maloba. Amen. Job 33 verset 28 à 30 bana nzambe makomi lobi boye na kombo na Yesu Masia. Il adresse à Dieu sa prière et Dieu lui est propice. Lui laisse voir sa face avec joie et lui rend son innocence. Il chante devant les hommes et dit: j'ai péché, j'ai violé la justice et je n'ai pas été puni comme je le méritais. Dieu a délivré mon âme pour qu'elle n'entre pas dans la fosse. Et ma vie s'épanouit à la lumière. Voilà tout ce que Dieu fait. 2 fois, 3 fois avec l'homme. Pour ramener son âme de la fosse, pour l'éclairer de la lumière des vivants. Amen, maman. Okoyoka. Gloire au Seigneur. Bana na nzambe nzambe kokotika oya yeteo oya vandi na makolone na pasi na minyoko kokende liboso ezali kokoma te o tala général oya kendeki liboso oya komaki na batitre akende na état major général chef mabe akende na défense mabe akende komi bras droit ya mokozi mais tele ba ya kosuka bandeko babolingo metana mwana mobali oyo mwana mobali bandeko babolingo ya lobi ngai te na kote sika boye te na boyi avec Dieu molo ngai na nzambe molo ngala kokine molo ngai betela bino lisono moko te ya tata moko tata ya malamu ya mbongo ya bien ya tout ça là abetika mwa liso abikalanga na biso na komi siko na moma ya kobala mwasi baninga na système bandeko babolingo bake ko bimisa mwana mwasi moko bade foko mona ndenga zalake foko mona mwasi wana ndenga zalake mais moto yo wana alaki déjà na moto na ye tamara kisi biso tolobi oyo te moto lokolo kino kamata moto ndenge ni lotala mwana ngona forme na lolenga zalita na mwasi oboyete puisque mobalo na ko bala mwana mokete obiso tolakisa ki azaki na 23 ans mwana moya métisse ya bien tout ça là bon tete oyo te bandeko babolingo mama ya mwana mwasi wana ametisa ki système akoti to détourner bandeko to détourner mwana mobali to détourner pe to varier to convaincre ye ay kundima mwana wana tanga ke pa bokilo lambi bilubu acheche biloko wana obino boyebi mafina katio oyo wana makilao elekibo esali moto ya ale motakobi ngimbi motakomi ngimbi moteko pona mwana mwasi wana makambo eleka ndenge nini somo bandeko babolingo
so moi ba de ko ba bolingo te ko bika ke tikali moke mwana mobala ko bongisa mariage so ko tali pe o wana ya linga ki ora ba de ba bolingo lo ngana ke ba mama mwana nga bi mama bino pe bozaka bazomba bondeli ni mama mwana na ki no rate be motalolengo alobi mama kalanga mwana zai tango mobali wana kutanga na mwana nga bala ye biso toluka ki mwana mobali yo yebinga ndeko nona vanda na makolo ya nzambe o ya dina bala unga ko kindoluka mindondo mama lokola ala falanga ala baboye mibala ne balinga ba metisi o yanga yo ya vanda bebo mama o nga na sambela nzambe na binzambe soki ezanzera na yo lipambo lino mwana nanga ko kende kuna soki ezanga lipambo lino te tata yo kata de likambo soki lipambo lino tenza komba katanga na presete o mama e alobi nanga alobi ya mama mwana nga zali nyamate ko na sa papi akopola azala wana Zamba yebi moto yaye esili mama yeke na makele basukola tango na fato azali awa Aminata azali awa likambo nini abi fata sukola nini fato mama nga sukola kama kila Yesu ko tu na mo bala nga o bazaka ba mi bale na enda de kona mobile tika mama nga na femme veuve na vanda la makola nzambe modini wana mama mwetisi to biluganye o to sali we bande ko babolingo etika la ki kaka un mois na ba kuto un mois te 50 suki ba 28 jours ya mariage to daga na mona kama ninga komo benga mama o mona mobala ko bima loba mabebo melika mondini alingi mona nga kindi susko nate alingi bo bande ko babolingo tango to yaki ko apprendre que azo sala mariage na oyo wana to suka kiti ngana boninga na kata to kutela mane obabu ngoto na benyi mwana mobile na bina ngala bi mama sa mère là kabi pe papa sukili kama bi mama ngaki na na ko asute OK rendez-vous biso to zaki na mwana mobile wana système biso to bongisa ki ya tango kaka aussi mata vert na biso ka bona maboko vert etumba to blenda kiti to ko vandisa yi tango ko ya to blenda kiti vert akomela to blenda ki moi seni yake to chela ta moi miss girl tout était blindé biloka kolia vert kiti ya kovanda nyoso blindé mwana mwasi ye moto so chaki ya monoko na salo lem ya kotengisa na kati ya miso na mama ye mwana mobala bina nga bimakalanga mama na su contre ta makasi koma ka ne pa mama ya lito sola na téléphone bana na nzambe ya kilikambo le wana tuzaba téléphone a movise le wana ya barwande ya tena mulai wana bande ko baboli ngana muninga na to komotana na kabe Natala mwana mwasi nenge to shito chaki ye nenge to dekoraki ye nenge to salaki ye bana nazame eske boyebi ke na bondoki ezali na mwana mwasi azali na moi derrière ne bien mais la koche moi biloko mwana kana ke soki moto atali yango kaka trouble matanga yako mona tata pela yo zana ngo tambola na bamaleo na babar na banini otelebe mo ki jiki wana yali moto wana teo bien travailler derrière batie jiki nelongi batie jiki na loboko jiki ndelo moni bo vandi bo alinga simbo babo jiki tala jiki wana ne poe kumba yo kuna mibo bu mais zéro ayete yoka makamba olobala biso soki nga mwana mobali wala lobala makamba ngana pusa ne pa mama wana kuna te poto kendo sambwa lisambo ya ndenge wana bande ko babu ponga muto na kotiki mwana mobali wana na sikwa linga mwana mwasi wana po mwana biso na kota kuna laboratoire so travailler akota kuna tatana ko zalika makoloba te po soki akota kuna falanga nyoso makamba nyoso yaka kena na ngoshe kena bana nzambe est-ce que moko yeba ke soki moto azu mwasi azali mami wata o aza travailler na ba système ya domination esili oko resirte ato sali succès mbula mibali succès mbula misato na taba azu mwasi ya ko diriger yo mwasi so kala doko trembler mwasi yo zaka na liloba kolobate oko kene nulle part bien aimé il y a des hommes comme ça na kati ndako mwasi azu autorité aleki mwasi akomi na sommet akomi na se mombondo aliboso yango wana ba mama nanga mama koko dominer mobali te mobali zanelo ko lobate le mari a peur de toi fini zamba zawana te Saint-Esprit pesate soko tikeli mobali place tata bolole ale loko kana pata tele minute ko mone zéro pesa keke sika wana moi mon cœur dans le moment où une femme bénie ta maison sera bénie beaucoup de hommes aujourd'hui parce que ma baby c'est le koana
Alors l'homme a été créé pour la gloire de l'Éternel, la femme pour la gloire de l'homme. Yoza pour la gloire à mobali wana parce que mobali wana ko tombama et loko nzambo ya kikati ne gloire nzambe ko tombama mama lipambole ko mais ya na basi mususu asako tia kangi mobali mbanga ba wana droit ko lobate surtout bébé na moi pata te moi ça mona na moi pata ana valeur terre ah oui bien aimé ana valeur terre ça c'est un grand péché hein. Zana mobile peut-être moi dit peut-être sur une moi ba caractère pour ils a glorifier nzambete na ba biloko mo pe ozo mais ozo commenter parce que ana moi le côté yozo mona na moi le côté yazo mona le côté mama ozo milukira mimbondo ya somo pe couple na mino pe ndako na mino kozala benite moi signoso ouais yebi ko tombo la mobilité ouais yebi ko zala soumise la mobile puisque ce n'est pas l'homme qui dit soit soumise. Ça c'est la parole de Dieu, c'est dans sa parole. Oh, on est une banga dans Zambé ou monoko dans Zambé. Alors les femmes soient soumises. Soumission. Et qu'on pambolanda qu'on a bien le botam, mais qu'on pambola paye au maman. Parce que tant qu'on a la soumise, la mobile il nous a soumis dans Zambé. On est ma comme abisu akati na ba maman. Tokoyoka kango mukolo nzambe akosala biso ngolu nana babiloko ngana fungolaka o na mona ki na kati ya ténèbres les couples dans de konako biso lelo beaucoup de couples est détruisami pourquoi parce que ba dominer moi ça sur le respect mon bali mon bala bimi ya bimi mon bala sali boya sali mon bala sali il s'en fout zabo la côté à détruire et aujourd'hui tu pleures ba pela wana bana ko mona mono puisque bébé ko na mon bali la femme d'elle mais lelo olanda pela wana boti sanza motoba sanza liboa poa yo pe tata ba kolanda ka po ba ko ke mobali ya tata yo pe po ba bi mobali ya Benadette mais depuis Benadette atambola wapi bango loyenge ifuti c'est ça bien aimé moto oyo azana nzambe na pasi na minyoko na boni alobi j'attends le temps de l'Éternel. Nazo c'est la tango la zambe. Tana mama na biso na teki mwana kei na liwa ya bosoto. Tana mama na biso na lelo ba vidaki mino nyonso tata telemi bo ba ye na nguma. Est-ce que mobalo déjà telemi bo moi si ne ba ko ye na nguma tata nganga zabolo motakala tata wana mokolo mwasi motakala ye boko mama motakala nguma ko sale travail manuel siko yebisanga tango pe boya na ndako yona mobala ko bozala kati ya mbetu boye mama amoni ebe yone ba ko sala na nguma est-ce que bobi kengala na ndaki moso na butunda tuni ya bi mama simana yo ko sala bo système na nguma tango bozungi na ndako ya kindeni abi mama tango susu 6 mois bala moko ngona kangela makasi au moins après t'entends ya komi mwasi mama na komi mobali akabisa le bi mata mama allez yo moko sala tamusu mona kaka ya kaye mo sapi yango na belio na yo kiboye abi mama kaka bongo ya kisusu tila tinga bi oki po ya moni yo ye problème ne la kika amona ki yo ele ko za kinango bristi tata na zo ki olibarate azwa ki objectif nango ya kinde yango kabita mama yo lobi moninga no akumba ki ekuna na mboka Nigeria ya pesa mino nde ya ye popo ni tata na ko pesa mino nde mo te yo ke no pesa mino ngana lobi marde ba tia yo mino wana ba tia kabato metango ko loba eko yo kana ka monoko nego yo kana ka polele mo pepe ko le kapo mino pe kanga mamba oko mama abina ko loba ka bon mama mutuzo susu na ko loba ibaka ke mbanga na ngeni nganaka siko yebisanga okomi malformé na physique mine keleve ya iboso premier biya wana biya mibale boa namba bino nakutana pe na boa wana to ngeki assiste ponga na landaki moto na kata shambeleo na kokuta moto na boa na ko expliquer ngolobi bota monga na zoki faranga boa popo na ke boa ne ale lokote pombo no sutu atata ya kinguma ni wana mutako sanzelai menguma na kozwa mbongo wapi na taxi bena no ba chaki ekran bana basi bakoya na moninga na ngamo azaki na pharmacie mais faut mona ninga changer ka mituka
Moi, c'est une fois, j'ai jamais trouvé que là, t'as bijou, toi, là, t'as Jacques, mais toi, là, t'as diamant. Sur la diamant, il faut ça la émeraude, il faut ça la manganèse, il faut ça la potasse, il faut ça, il faut qu'à ma pierre précise. Mais je vais moi si na nguma awa yo vando na binga injini tio tala moninga ninga ko changer kamituka ye nzambe pharmacie ko tsake ba falanga ye tala moninga ninga olata ka ba bijo nga jidi tio yo ye ngai mokoloni njoka nga jidi tilenga yo ko lata ka biloko ya malonga o moi ta mususu ma fantaisie no mani mama masuki no se moi ça valait mbe wana oh wana moi ça ba monstre tala sangisi nzoto na nyama yo ko mi boni ko sangisa nzoto na monstre yo poko melimati yoka si basi wana bako kene na nguma wana yoka si basi sunatina mibali la normal de loya bundo ko mwana mama sa vivra be ye moko asu sunatina mibali te opo nguma sa baby sai nguma ngamo mama na bino na kotuna ngabe tumbai na batemoyage na konganga ke nguma tango na koti nguma kuinga yo nguma kuinga ni kala mitano nguma koti ya kuinga. Est-ce que mon badi moko akoyaka lobi a découvert si ko nguma kotaki etumba na tulio nakoloba kangoti nga mama bino nakoloba ka mepula gloire de l'Éternel tala bango bayo kangande na gaga kamanguma mona nanga César ngada sali na batata César c'est pas pour blaquer, c'est pour marier cette femme là ba ebiso aka célibataire. Bokoka na be tumbai na kosuka wapi na ngumo ngala bele kibokili mobimbo ye Clémencia nakasi bana na boko yoka nga bozali ko yoka nga François Kika boga mabobo mabelenie boko kanga jani ne boko yoka nga tatu wani meme bana bali baba luma kabo wani meme ale Jacqueline nakasi boko yoka nga patient pele nanga na zolo bano pele nanga na kolo banga mona binako suka pela dikamangumo oyo bibali nyo sozalaka cholilo est-ce que sona kyoko takuna nguma kokata ngate mutu eloko etumba nguma koboma ngayo yuyu na kalisi oso kanga mwana nanga Piedade Makumbi. Voilà, ok, c'est faux. Tu deviens une nouvelle créature avec ton Dieu. On commet une nouvelle créature, on commet le domaine de l'Éternel, on commet ma foudre n'est pas colami. Et bon yo. Mais les loyaux. Bato beleka nguma mama kala na oka na commentaire. Moi na nga ko koma wana ako ma momi nguma. Moi ça vient nguma boka kinga tubela kiti. Siko moi ça vient nguma makaseka nganga moko. Biso tete combien belé oh. Basi nguma. Basi vient nguma to kobi combien. Bon ce qui na bomba ki likambo yo Jacqueline wani meme wale. Est-ce que basi ya ba vient nguma bako bimebele bo. Eh bande ko ba bolingo. Tata Moussanga, la kenda l'église ne combien de fois côté akuna. Utali boso na Europe wa okaka témoignage na bande ba bolingo na 2000. Ba tinda invitation sala makambo suna na Suisse na ko témoigner zabe eza Tata Mouss. Dans la vidéo minene ba na église basangisi ba mbongo na bango ba sobe ba uniforme to ya mama gas 4 fois. Et a raté. C'est parce que ce n'était pas le temps de Dieu. Et quand je me suis raconté avec cet homme dédié, laquelle église n'est pas pour ressemble ça à Nzambe. Tata bondi bona kita ngane na bona kisa nenge ngumba kocho na kochiboye na kebo akotana na kochibo ta ona kera ta na landa ngume na payo bu tira bima abi obima te ozo sila na nguma aïe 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 tout ça à la cause de quoi? Convoitise. Votre rédacteur est merveilleuse. Bana Nzambe, ce qui yoko tambola Nzambe, au tout belo renouveler alliance non Nzambe. Nzambe soukoni yona makila wana, au rappeler la souffrance de la croix, tu marcheras la tête haute avec ton Dieu. Moi si Nzambe, kamatela biso toko suka na maloba oyo. Au temps de la biso pissom mibale, pissom 30. Verset D. Tout en allant à pisson moko mama, c'est pas grave. Tout ce qu'on a à pisson moko, après on sous tout temps en lobby, pisson chapitre 30, je la biso, verset D. Verset D à 5, s'il vous plaît, maman, la pisson maloba.
Merci maman. Totangi makomi na nzambe na mokanda na Somme chapitre 30 verset 2. Makomi lobi boy na kombo na Yesu. L'Éternel mon Dieu bolimbisi, je t'exalte ô Éternel car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Aujourd'hui, maman, jusqu'à 5, ok. L'Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi, tu m'as guéri. Amen. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Okay. Chantez à l'Éternel, vous qui aimez, célébrez, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté. Amen, maman. Ok. Mokonzi la kokamwa yo kangolinga ngai mwasyo ya mbindo lokotinga na poto. Ngai mwasyo basatia kisinga batia quelque part bakangi baozelaka bakata moto. Nzambe yo bikisinga na kufa. Nzambe yo bimisingai na mbindo na makamonyo so na pambolo te poani. Na kumiso te ponani. Na netolo te ponani. Bana na nzambe okotambola tête haute. Ata bakanga kyo basara kyo boni ozongeli nzambe wana bana bikama ndenge toko matarikola ngomba toko tubela toko kumisa ye toko adore ye toko tatola ye ke Yesu azali nzambe toko kumisa ye mama bobo ko kumisa nzambe na yo okokumisa nzambe loke mokonzi azali nzambe parce que nzambe akopeso bwanya ndenge nzambe reverenga na butuba ndiko babulinga mokolo na lobi mwana nanga Luzette na ebite na kale nyoso na fumeli kaka kaye ba requête so na talika kongo na bandi obondela na bi mwana ngo na yo qui était 2 jours 3 jours 4 jours zambela bondela bonde souci na ngamo ko kana kana ngo ya yebi nzamba zo banga bitala bana ngo nzamba na kisi na ndenge zo loba na ba bisiko ya la ki asispe akolobela bango bande ko babolingo. Donc le Seigneur m'a convaincu que a su connaissance quelque part. Il y a des choses où ezalaki vraiment na sentimental là a eu connaissance. Voilà. Meilleure délivrance ces amis à moi de combat bongo soit connaissance. Oye ba na ko embrasser nani, na ko zala na nani. Oui, na lingi na kende mobembo, na ko yebisa nani, na ko se confier na nani. Bana na ngai, na ko sala ndenge nini, na ko fana ndenge nini na masolo na bana ngai lisano na bana ngai na ndako. Chambre na ngai, bien-aimé, nde yango wana délivrance meilleure. Tata lobi na biso alobi. Soko bongisi na relation ataba kanga ki ona kofre ni na mwasi ebale ataba kanga ki ona kofre ni na mobali nini jamais lokuta Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur et vivant la mal caché puissant na sengi na bana na nzambe banson tokei mabolongo na soka motema na ngai te mes saint esprit nous allons adorer Dieu tozo suka na prière ya adoration et moi je vais dire un mot à mon Dieu. Donc ne mabolongo bana na nzambe tango nzambe ezwema ya ambadi yo banda ko adorer nzambe soko adorer na Kiswahili kota na Kiswahili soki na Kikongo soki na Kiyombe soki na Kimongo soki na Kimbala yebite soki na Kikongo na Kiswahili na Portugais na Anglais na yebite bande ko babolingo nga na yebite monoko na yo kota na Kimbuza na yebite banda ko adorer nzambe. Prions au nom de Jésus. Nzambe apambola yo. On y va. Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe. Chima kidawanye, Chima kidawanye, Zawanye ambaji, Watawanye ambaji, Inyeme na penye, Inyeme na penye, Malumatonda Yeswe, Malumatonda Yeswe, Chukula wani mema, Zambi wanye ambajiye, Chukula wani mema, Zambi wanye ambajiye, Komanda ambajiye, Komanda ambajiye, Ngenda kukeba Yeswe, Ngenda kukeba mwata, ambajiye Yeswe, ambajiye Papa, Zambi wanye ambajiye, ambajiye Papa, Zambi mwe
wanye Jésus, Zambi wa Dorcas Victoire, Zambi wa Jean René, Papa wanye Ambadie. Chukula wanye Ambadie, Shabana wani Ambadie, Zambi wani Ambadie, Chilobo wani Ambadie. Bakadi bange beja Yesu wanye, Zambi webe ujipenye. Bakadi bange beja Shilo wanye, Zambi webe ujipenye. Mulunda wani mema, Tambwa yuda wanye, Zambi wani mema, Chilobu Ambadie. Tamba yude Ambadie, Wakana wanye Ambadie, Zambi wanye Ambadie. Chilaba, tuluka wenda machunda. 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 Tuluka wenda machunda. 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 Tuluka wenda machunda. Kwatalesa, nufanende, kwatalesa, nufanende, kwatalesa, nufanenda, Bananzambe, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant. Pour ça, la lobelanzambe likambo. Nalingira lobela papa likambo puisque mon colonel le ezali mokolo moko monene mokolo tata saleli bisobi kamwa mokolo yo tondimi pe to reconnaître que papa zali nzambe toko solola toko bondela toko lela bolimbisi tata kotika biso jamais liloba obala nzambe to yokina pokwa na lelo biso moto tangi omwasi na nzambe atangeli biso ya suka oyo continue ko méditer nango méditer na biso oyo bana na nzambe na kati na bomo ina tu aura quelque chose loboko na biso na motema na lobela nzambe na lola likambo
Mosanto na Israël kosina libota na yuda nzambo ya kila kilo la pe mokili nzambe wa mokili zana sama tambele ba réclamation ba accusation to kwe ina beseste nzambe to sangani na bilima to sangani na banyama mibali baki na basheme na biso basi baki na basheme na biso to yebaki te miloko na biso kote krapi nzambe to loko ti biloko na mamagazi ba monstre to lelo likola enero nzambe na to komi réclamer père Adonai na koloba ni litala mwana na moto yeyo nzambe aleli mwana na moto afungoli motema père apesi yo nzambe bomo inaye atalisho sinema ya bomo inaye nzambe pambola bana no nyonso shilo lelo elaki ntango molai tosengai toyoka liloba nzambe loba ezali mokolo yebike bala nio ebele babeti bayoki mpasi na motema bo bapreparaki nzambe na bomo mpo bamata likolo na ngomba surtout mwana no nzambe na bomo aza na Kinshasa na kati ya 20 mai mokonzi kombo ekiminga ya mwasi papa yobi likambo ya bimisa ki père likambo nzambe la bombo ne bisu ko ningi sabala no yobele tata nzambe la bombo toko ninga na pona ko banga te metoko ninga na pona ko découvrir mon kilipe ko yeba tomi pesa ki tomi bwaka ki na kata bisenga mo kilipe bozwa mo kili bisengo la kufa tango mo kenzo kali pambo li mala mo teke pa ya nzambe ko kende liboso ali ko komate o pesa ka molo molo nzambe mokonzi merci pour te bala na bato bako kalilo bape bako kangola ma connaissance yango desali ko kango la père ce que je connaissance yo ko evandi ni ko vivre pour autant la tête haute banguna no bazani sika mote ba lokota yo zambela bomo Yesu merci merci mon konzo matakila obane na biso lokola alpha pe suki na biso lokola omega to pamboli monene pe mo zambe na yo to lobete tu es Seigneur Adonai o pambola mo kumisa ma Yesu liloba lelo esali quelque chose na kati na biso nzambe yango na tata na lobi nini nkolo mwana no moko na moko nzambe na kote ka lelo na bikamwa ezala na YouTube kalanga grâce bikamwa TV père na biki osali ya minene na kati na radio grâce bikamwa osali ya minene na kati na Facebook grâce bikamwa ozosala ya minene po ete bato na zwi lelo misato nzambe o batatoli nkembo no mpe balandaki na kati ya Facebook opambola mara oshilo mingi ya kolobeza te koyoka biso lipamboli ya prière ko utana mwasi na nzambe Maria wa Yesu ya confirmation ya oyo salikati na biso to yambi yango perde gloire maboko ya kofungwama na kombo na Yesu Christ je prie avec assurance mwasi na nzambe osala libondeli ya confirmation ya mokolo na lelo na pesi yo maloba. Merci mama Mosanto moyenge bene nkosi na libota na yuda elombe papa toyeko pesa yo merci na ya mineno yo sali tata na putu na lelo kati na milimo na biso bana na bato nzambe na bomoy masi ya mwana mpate toloba nini tata nyonso ya malamu eutaka kaka epai na yo mokonzi ya kokamwa nzambe pema na bomoy yo pesi biso eloko nini mosusu nzambe yo kopimela biso papa na ngai nzambe merci na ebete na butu na lelo nkolo yo fungoli yo kangoli yo sikoli nzambe na bomoy Yesu maloba no bimaka kaka pona kosala bolamu nzambe na mawa yolobi ete kitaka jamais sans que sala musala bongo zonga na mboka na yo nzambe na mawa na ebete we kitina mitema na biso lelo esali ya minene mokonzi ya kokamwa Seigneur merci nzambe na bomoy pona loboko no yangu ya oyo sikoli biso merci pona loboko no yangu yo kangoli biso merci pona loboko no yangu ya oyo nzambe na bikamwe bimisi biso bipai na bipai tozalaki merci pona mayelo kotisikati na bongo na biso merci nzambe pona oyo bakisa biso lisusu mokolo na lelo merci nzambe na lola pona muumbu nozali ko utiliser mokolo na mokolo nzambe pona kopesa bilei nzambe po eta pesa na libota na yo tata nzambe kanisa na mosali na yo Seigneur nzambe na bomo merci bana na bato bipai nyonso tokutami tata toye na sama kolo na yo koloba merci koloba merci po to moni eloko kopesa yo te na nyonso yo sali to nzambe na bomo merci père merci nzambe po oyo sali to kofuta yo eloko te nzambe yango to koloba merci merci nzambe na bomo merci lisusu pona pongi ya lelo merci lisusu pona kobate na manase ya pongi merci lisusu pona makilo ekozinga biso nzambe tango tokolala mokonzi merci ya nanga to kopambola yo nzambe tango tokomona lisusu tongo shilo toko pesolo kumu petoko ya kotato la kolobete nzambe ya bikamu azelombe azan zambo ya solo merci nkolo na ngai po oyo to moni nzambe na bikamu nzambe
Merci pour la manso tata. Pambola malibe na libela. Munyoso zonge pa ina yo. Pour yondo zali nzambe ya lelo lobi seko pe libela na libela. Na kombo na Yesu Masi ande tolobi. Amen, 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 amen. Merci Jésus. Merci Jésus. Amen, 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 amen. Jésus Christ Seigneur. L'homme de Galilée puissant. Azan Zambé. Azali Zambé. Akotikala Zambé. Mozali sinalikolo na seso ki tokopambola ete topambola nani akokani na yazali te kosi na libota na Yuda Zambe malamu abungi na lokumu kembo pe masanzoli Zambe oyo oya yanolaka mwana nanga John journaliste na biso na kati na mboka ya UK na kati na Londres. Jésus Christ Seigneur tata lobi akosala mokile komona poko tato na kembone la bouche de l'Éternel a parlé likola na ngomba pe mokile yoki na sengi na mwana na ngai pardon Yolanda soko zola na soko kotindela nga numero ya mama Lili ata numero ya papa soko zali nango mama tindela nga yango tout de suite ezala bandeko babenga nga bazala besoin ndeko na bango babenga ye bango moko ba contacter ye na pamboli bana nanga o babenganga lelo pona ndeko na bango Lili o pambola mamona nanga filho Deus yo moko yebi suki na binengo na yo moko yebi nzamba pambola yo nzamba pambola mama Leoni nzamba pambola mama Bobo na soki telefone na bandeko misatu bakanisa ki ndeko na bango bazana besoin numéro tindelanga ngona WhatsApp Yolanda comme ça na koloba bandeko baza bisika bakoko contacter ndeko na bango pona likambo kwela ki a perdre mwana ne ya mokolo mwana tiki biso bandeko eza choc munene alors acte na biso eko sunga ndeko na biso ndenge nalobaki bandeko boza na UK Yolanda zalwa na so boko benga mais moi je pense que koza malamu mingi bo bengi rosala bien ya solo œuvre mais ko solo la paix ko présenter ndeko na bino pe mes condoléances ko pese moi maloba mibale ko sala bien Yolanda soko zolanda ngati ndelanga numéro ya mama Lili ou bien numéro ya papa na kanisi ozali nango ko tindelanga ngo na WhatsApp tindelanga ngo ekosalanga bien de kwasa numéro ya mama Lili atalabana nanga boza na UK soki Yolanda zalite mutu moko tindelanga po bandeko basa na besoin numéro na ye Marie de Jésus azaki pe na besoin numéro na ye ekosala malamu mingi bana na Nzambe ndeko na bino pe Judith Njibu azaki na besoin numéro na ye ekosala malamu mingi bana na Nzambe bo tindelanga numéro wana na komaki yango na papier quelque part awa menazo na retrouver ngo te ndeko aza na numéro ya mama Lili na Londres tindelanga na WhatsApp na pesa bandeko na ebite Yolanda zate Yolanda ozali te ok il y a pas de problème na moni lokola Yolanda zate na kotika bino bope mapolobi musala Jésus Christ Seigneur votre rédacteur vivant mona na numéro ngo nazana nazapeno ya papa na kotalango na kosalango na ochango na fei na nga mate ya na kaya mate ya lobi pona opesa bino. Que le Seigneur vous bénisse Jésus Christ Seigneur nde bolali pongi malamu bana nga na lobi au revoir. Que le Seigneur vous bénisse na radio. Bye bye oh, bisous bisous bisous, que Dieu vous bénisse. Jésus Christ Seigneur notre rédacteur vivant na kili suko pambola bana na nga nyonso baye bozali na kati ya YouTube grâce Kalanga grâce bitama. Oui mami. Jésus Christ Seigneur maman. Mami, banana senga namba ya mama Lili na opesa ngati na za angote siku pe. Kasi oza na oya papati. Naza angote, naza pela numéro ya papati. Na enregistre numéro na eti. Taba le kabo zeki na ngote hein? C'est pas grave mami. Naza na ngote. Merci maman. Ne t'en fais pas, que Dieu te bénisse mami. Ngamo naza na ngwa apesa ngolo komi tumsate. Jésus Christ Seigneur alaka soda
Alors, ah, équipe pour la maman, moi, là, le quoi, on a quitté. Yola. Que Dieu te bénisse, ma fille. Jusqu'ici, Seigneur, Nzamba Pambola Biso, Ndeto Kutani Lobi. On peut s'abîmer le numéro de Kolabino Lobi. Nzambe Apambola Bino, peut être Malam Bola, la Kima pour Moussali Ali Lobi. Ndeto Kutani Lobi na 21h. De Kolanga Yom Tosa, la moi, les Cameroun, Ngabo Bimisa Lobi Mokolo. Que le Seigneur vous bénisse. Bye.